Mardi passé, mokonzi ya mboka ayakaki na Kimbanseke, ayakaki matanga ya ministre bato na ye, atambolaki pena, amonaki mpe réalité oyo population azosouffrir. Voilà, bonjour chers téléspectateurs de NetTV Télévision, merci pour votre confiance, merci pour la fidélité. Le Bozo continue à travers cette belle émission Coin Oublieux qui est souvent présentée par votre humble serviteur, moi Moussa Nabino Serge Bolo, moi la Souga Badjoka, comme d'habitude. Aujourd'hui au micro, c'est votre humble serviteur Fiston KBA. Un grand merci à celui qui est derrière la caméra, il s'appelle Bambi Modogo. Un grand merci à vous et pourquoi pas à Mona DG. Il est à la coordination aujourd'hui à travers cette belle émission Coin Oublié. Serge Bolo, je salue également Chris Lekwa, première aide de la communication, et pourquoi pas la grande dame, Namesana Kobenga Ebongo, Maman Mireille Choubasquin et puis Maman Mireille Mamone Kede. Voilà, lelo nakoya mingi mingi kobetaka masolo par rapport ya émission Coin Oublié. Boyebi ki émission Coin Oublié eza émission tolobelaka mpe tobetaka masolo mingi na bacoin oyo bandeko vraiment ya mboka, surtout bayi politique babosana mboka, bacoin lokola bakingasani, bacoin lokola bamikondo, bacoin lokola bamongafula, partout sur 25 26 communes de la République démocratique du Congo, de la ville capitale de Kinshasa. Donc 26 communes oyo tozolobela partout, hein, ba fin fond, bacoin bato babosana yango. À travers cette belle émission Coin Oublié, yango nde toyaka kolobela yango beaucoup plus, kokóma sur terrain grâce na bino mpo bobengaka biso. Tout à l'heure nauti kozwa bamessage, bandeko bakobenga partout, na profite mpe napesa ye mbote kulutu Toussaint Bouins, un grand merci à vous et pourquoi pas à Philibola. Merci à nos grands frères propres, bon retour au pays pour bon séjour ici dans la capitale de la République démocratique du Congo. Voilà, je crois que lelo na plateau émission ya Serge Bolo, mais nga lelo bokamwa Fiston Kabeya, pourquoi oza na plateau? Donc lelo grâce ka ye abenga bi Fiston Kabeya, nga na kiti sur terrain, nakende ko découvrir nazo information na source, parce que à la communication on dit qu'on prend l'information dans la source et on traite ça et puis on doit diffuser ça à la télé. Donc voilà, Serge Bolo, si je suis accomplice avec vous là où vous êtes sur terrain, na coin ya nzela deuxième république oyo euti Sainte-Thérèse emati tiki Mbanseke, Serge Bolo, esika oza, nazopesa déjà antenne, okotisa biso rapidement na bandeko tu bakotalaka Net TV Télévision, bolanda image esika Serge Bolo aza sur terrain. Serge Bolo, à vous l'antenne. Voilà, merci beaucoup Fils Kabeya pour la relais. Pessinga, je pense que mesdames et messieurs, naza awa donc na route ya Kimbanseke, toye koyeba na bayimboka, tokomona ndenge route ndenge population eza koplaider, ndenge donc baza kolela mpo na nzela ya Kimbanseke. Route oyo, ça fait un peu de temps ezo kaka boye, ezobeba chaque jour, ezobeba. Donc population ezolela tous les jours ke mwana suka bajoka Serge Bolo sala descente ya komona yango. Nga moko lelo nasali descente na équipe mobimba ya Njili Etumba, donc avec ya Chris Leku Abami Modogo, toya komona ndenge route ezali awa. Voilà, sans plus tarder, nayebi ke naza na Kimbanseke, na route oyo naomi kozwa baintervenant, bato oyo baza donc bayi mboka ya commune ya Kimbanseke, donc bayi mboka oyo ya route oyo bayebi bien makambo ezoleka na kati ya route oyo. Naomeka kobenga bango moke, bapesa nga mwa explication, parce que toyebi te eloko nini eleka na awa. Donc awa natelemi awa, naza na quartier 5, entre 5 na quartier 4, mais route ya Kimbanseke abengaka yango. Donc je sens que oyo botalanga partout. Voilà, sans plus tarder, nayebi ke nakomeka kobenga yanga mpe, donc autrement dit que mon confrère, donc autrement dit yaya Mokalokidi, ata mpe moko ya bandeko na biso ya presse, moko ya bandeko ame kopesanga nanu donc ba réalité événement, parce que awa toyebi te nini ezoleka awa depuis que ezalaki Mbanseke ti lelo, rien ne marche. Donc ezozonga vers dystotique, ekoma vers vache maigre, toyebi te to banini. Voilà, sans plus tarder, mesdames et messieurs, non, mekobenga doyen Mikalukidi, aza moko mpe ya ndeko na biso oyo ya presse ya Mikalukidi. Bonjour. Ouais, bonjour Massa Nangai, kitoko trop. Voilà, merci beaucoup. Je pense que bato ebele awa, je crois que nazalaki Mbanseke awa na mabele na biso banzilwa, toye koyeba eloko oyo ezoleka awa, parce que ya donc eleki tomonaki Mbanseke ezalaki malamu, mais tomoni lelo ezokoreculer vers vache. Donc toyebi te nini eza, donc eza koto. Non, omoni sambolo, nasepeli kitoko trop, namoni bino brusquement, toosolola masolo ebele. Sambolo oyo, nzela oyo eza nzela moko, ça c'est eza babe yango route Madimba. Route oyo, c'est depuis des années quoi. Route Madimba, c'est l'avenue de la deuxième route, c'est l'avenue de la. Babe yango avenue de la deuxième république, hein? L'avenue de la deuxième république, voilà, c'est ça. Mais à l'époque balobi yango route Madimba. Yango nde elongi kobanda Sainte Thérèse ti cimetière Kimbanseke, c'est ça. Voilà, bayi mboka balingi bayeba ekomi boye ndenge nini. Donc depuis quand Kimbanseke ekomi na badélabrement boye? Non, en fait quoi, omoni nzela oyo conséquence nango ezali nzela ezali ebali lokola Nyango Mushi. Omoni avenue ya Mushi, na époque wana banda kolela yango mbongo, ndenge nzela bango balela yango mbongo. Omoni eza mpenza ndenge mona nzela ndenge elaki entrée ya kala ya quartier 1 ti Sekomaf, ndenge banda kolela yango mbongo, mpo ngai nalobela yango nde après basala misala. Ocomprendre? Voilà. Nalobela nzela wana ya wana eleka bato tu batala oyo bayebi ngai bakocomprendre ngai. Nalobelaka nzela wana na Congo wa bichene mwa kala. Nalobelaka nzela wana, après yango basala mosala, bato mingi bayebi bango ndenge mpe tolobela su nzela oyo. Omoni nzela oyo, ndeko na ngai, eza bien bozwi initiative ya kosala yango. Eza bafait de société moko eza trop suivi, eza banzela moko bato tu bazela yango, parce que eza nzela moko ya makambo ebele. Cimetière Kimbanseke eza likolo, nzela oyo eza na transaction makasi, eza négligé par rapport à quoi? Tellement toza na milieu moko périphérique, il y a pas de suivi, il y a pas des autorités urbaines oyo baza efficace oyo bakolandela yango. Maintenant, nous, en tant que des citadins, bavrai notable ya basecteur coin ya ville ya Kinshasa na angle toyaleli ya Ntango nde biso ntango toya balobeli, toyebi ndenge nini tokosambola sambole na biso nde tolobela nzela oyo. Voilà, ndeko Calcul, je pense que nazolanda yo mokie, olobi ke non, donc ekomi nzela moko balela yango mbongo par rapport à ndenge nini? Non, omoni nzela oyo, hôtel de ville akosala aide moko boye na une organisme internationaux, ozo comprendre ke bapesa bango appui là mpe ekota bameli yango. Gouvernement mpe akobimisa mbongo par rapport à sur le plan budgétaire mpe baréflexionne nzela oyo bakokata. Ozo comprendre? Nzela oyo eza baparamètre ebele. Omoni nzela oyo, omoni, tala mituka ndenge etambola. Soki oleki awa, okei boye kobanda Sainte Thérèse, okei boye malembe malembe, okoma obima ta armée disali, tout un problème. Oleki, okomi Dokolo, scénario, okomi Wenza Ngandu, mama na film ekuta kotourne film. Oleki, omata ta cimetière, embuscade, moto kobanda awa, tala dégâts. Nakosenga boye na gouvernement, bandeko na biso oyo bapapa, bandeko baza bana balari na bango, bosala te mpo tokóma na campagne, po soki na campagne mpo tosala makambo oyo, longue histoire. C'est le moment botia biso esprit, boappuye biso, bosoutenir mpe makanisi oyo bazosala, mpo le gouverneur Ngobila ayaki samedi, akolase batravaux na entrée Kimbuta, aseki batravaux na entrée Kimbuta. Alobi kende fo basala nzela oyo na nzela ya kobanda Sainte Thérèse, couloir ya Saint Martin, mpe kende ti liboso. Ozomona ya tolobaki couloir ya Saint Martin, mabele moko marquage na basali eloko te. Budget combien? Oloba banda nanu oyo eza awa, mozola susu na nzela wana. Ozomona monotonie ya makambo mosusu ndenge na. Bonjour. Bonjour papa. Kombo nani? Kombo na mama Dali, babenganga mama Biyomba. Voilà, ya Biyomba, te kotela oyo tomona ndenge de bomo eza koto, eza kobeba, presse ya kobeba makadam na bino. Mpo na yo okoba nde ino moni boye eza boye? Papa, nzela oyo nde somo. Awa toza na Njili, talaka Njili nano ndenge eza. Nzela oyo ekende ti Kimbanseke, na nzela ekende ti Kimba, nzela eza ya kobeba, mituka ezokufa. Balobi babongisela ye biso nzela. Nzela yango babongisela ye biso, bayaki nde kobebisela biso nzela, puisque soki mbula ebeti kaka awa toza na Njili, moyo kati ya kuna epa bavoisin eza te. Nzela eza mabe, baninga baza na Kimbanseke kuna, nzela eza te. Nde baza boye na Kimbanseke to omona kaka na Njili nde eza boye. Kimbanseke bazoke makolo, bazotambola. Mwa mutu ta mosusu alie te na ntongo, alamuki aza na nzala. Transport ta mosusu aza nango 1000 francs, mais moto ezomema mutu na Kimbanseke mpo na nzela eza to kaka 5000 francs, 3000 francs. Moto aza na nzala, aza na eloko te, mais bazosenge 5000 francs na moto mpona likolo ya nzela. Kote oyo tovota badéputé yango bakipaka te. Oyo tolata bapolo yango to toteka nde mboka to tosala nini? Tour oyo toza na besoin nzela ebonga. Bato bazotambola pepepe makolo, donc bato batambola makolo, surtout bato baza ya Kimbanseke. A toza na Njili, so botali na exemple ya Njili, Njili na sali te boye bongo. Bato ya Kimbanseke, mutu mpo amuta Kimbanseke akɔta Njili boye, fo aza ata na 5000 francs. Papa, ata mosusu moto ateka mabele, azoke koteka mabele ya 50 francs, ya 100 francs, mais sikoyo mpona kozwa transport, alongola na 5000 francs, alesa bana na ye ou bien asala nini, afuta yango transport. Donc tosenga na gouvernement bakita nanu kote na Ndjili, basala nini, babongisela biso nzela. Voilà, madame, j'ai toujours, donc toza wana, tocontinue mpona koyeba donc ya bilili ya balabala. Donc tokoyeba ndenge population Kimbanseke bali koplaide awa mpona nzela eza te. Voilà, ça vous a bien ndeko oyo aza kotondeko boza. Bonjour. Bonjour papa journaliste. Kombo nani? Kombo nga Jansi. Voilà, kasi toyista ngo awa bake basala nzela eza ndenge nini? Bon, nzela wana soit disant ezalaka bainformation ya kala, soit disant bainformation mpo balobi e ozoloba eloko fo osala yango na misu bato bamona. Banda kala bapesa biso basango ya yeno babongisa nzela, ti lelo basala te eloko te. Tala mituka ezokwea kuna, oyo kutu awa eza yango bien, pusa mwa liboso omona mituka ekoya na kati ya mai, ebale ekomi yango ebale, eza lisusu nzela te. Babongisa biso banzela, baloba na monoko te, boya kobongisa nde nzela tomona. Kimbanseke ebebi, babongisa nzela na biso oyo ya Kimbanseke banda na Kimbuta ntina cimetière kuna, batiela biso yango tout prince, ezala kitoko pepele wana nde bien. Baloba na monoko te, basala nde na misala, mpo baargument tolembi yango, oyo bozela tolembi, basala nde misala tomona. Voilà, merci beaucoup Ndeko Jansi. Je pense que mesdames et messieurs, botali ndenge Ndeko Jansi alobi na ye vérité pour la nzela. Là, je pense que na lisiko na me kozongisela Fiston Kabeya relais kuna na plateau, parce que Fiston Kabeya ali moko ya bandeko oyo ata kuna na plateau kuna na Njile Tumba akosala mosala malamu elongo na Bambi Modogo. Tokoya koyeba ndenge makambo elaki, ndenge ezaleli yango. Mo lelo toyaki descente awa, toya koyeba ndenge population bali kolela, bali koplaide tout le temps que Njila Etumba mwana sikoyo bajoka bokita na boulevard ou route ya Kimbanseke mpo tona koyeba baréalité na bavérité oyo makoleka na nzela na biso ya Kimbanseke. Voilà, puisque Kabeya, si vous êtes prêts, nakoki toza relais kuna na régie ndenge babe Modogo à suivre. Voilà, merci beaucoup Sanche Bolo pour la image kitoko. Je crois que bana ndeko équipe mobimba Net TV télévision sur terrain. Bon, tout le monde a image tout à l'heure balakisi biso de Sainte-Thérèse kopusana armée pemi. Donc c'est déplorable. Tata ekolo leo na mingi na funda beaucoup plus, surtout ba député na biso ya mboka. Ba député ya ntango lelo baza wapi? Bouti kotala image. Tina zoloba bazo illustraka ba image. Tala ndenge mituka ezozinda. Liziba mobimba ebotami na prince ya Sainte-Thérèse. Nzela oyo ezalaki kala, nzela ba Mireille Chubasquin, nzela ba ya Toussaint Bouinse, nzela ba Guy Fula Monzeron, nzela ba vie na nga Philippe Bola oyo ande kotambola kitoko kolongwa zando ti Kimbanseke. À l'époque transport 500 francs, mais lelo tuna ba image yango wana ezoleka. Tala mutuka mobimba ndenge ezozinda DC7. Toloba to toloba te, j'avais dit et puis nalobaki ke nakozonga su na plateau par rapport ya émission ko oublier lelo nga nde nakobeta sete mingimingi kolobela ndeko Serge Bolo wana terrain. Tala mama wana nde auti koloba, tala papa wana nde auti koloba, bazolela chef de l'État afongola miso. Il paraîtrait, je ne confirme pas, parce qu'à la communication on dit on traite d'abord l'information avant de diffuser à la télé. Nazo confirmer te, nazoloba très bien. Et puis je suis pas de la FCC, je suis pas de l'UDPS, je suis pas de la Mouka. Nous sommes église au milieu du village. Moussa na biso pour dénoncer ma besi eza. Njili lelo ezokende wapi? Ta mama na ndenge olela. Abi nzela ekufa. Mais tokaki tata ekolo, il paraîtrait auti koleka na Kimbanseke. Abeti tout na butu butu wana nungu nungu kaka. Na confirmer na nga te. Parce que nayebi etando bokobenga bobandi koloba azokotela Fatshi Beton, azokotela gouvernement en place. Je suis pas de l'UDPS. Soki UDPS mpe sai mabe na koleka mpo na dénoncer mabe na bango. Mais nayokaki ke chef de l'État alekaki mpo na kotala banzela. Merci na bandeko tu balandaki biso. Merci na Serge Bolo oyo azalaki bongo kuna sur terrain, auti kopesa biso image kitoko na équipe mobimba ya Net TV télévision, mosala kitoko oyo bauti kosala. Bandeko ya Maluku mpe obenga biso, tokokita semaine prochaine mpo na kolobela bandeko ya Mongafula baérosion, bobenga biso tokokita. Njili lelo nzela koleka eza su te. Bayilo poto baloba après la pluie vers le bon temps, mais si ya Njili après la pluie ça devient maintenant mauvais temps. Tokoloba nini? So tolobi oyo biso tozoloba, tozofingaka gouvernement en place, mais toloba te. Pourquoi je dois parler pour mon pays? Congo eza ya nga, Congo eza ya Serge Bolo, Congo eza ya Bambi, Congo eza ya Kabila, ya Tshisekedi, ya Lumumba, ya Kasavubu, ya Kimbangu. Congo eza ya bato nyonso. Un grand merci à l'équipe technique, merci na bandeko balandaki biso, baza tellement ebele. Merci à l'honorable Trésor Mputu Mabi, hein, code 10 20. Donc voilà, ye pa balandaka biso trop, mais bobengaka trop parce que émission eza nde ya bino. Cette fois-ci na Net TV obengi te, tokobwaka su te. Eza émission ya dédicace te, eza 100% dédicace te. Eza émission ozwaka bacoin tout kolobela, bacoin oublié ndenge Serge Bola alobaka. Merci na mama Mireille ya Chubaskin, merci mama Mireille Mamonekene, wana bamama totika na bango, mama Kadi Gansia, merci na yo. Ya Toussaint Boens, merci les partenaires privés ya Net TV Télévision. Moto asala baaction lelo na Njili Etumba, grâce na ye lelo bientôt tozwa bamateriel ebele. Merci na Kulutu Phil Bola, un grand merci à mon ADG Serge Bolo, un grand merci aussi à celui qui était à la réalisation de cette émission. Il s'appelle Bambi Modogo et à la caméra c'était Christian Lekwa, première œil. Donc merci aussi à mon frère que j'aime beaucoup, Keita Tekulu, hein, Mokumbi, à maman honorable Ritembo Selikata. Moi, je vous dis au revoir, on se retrouve au prochain numéro. Restez branchés sur Net TV Télévision, s'abonner massivement, par commentaire, par j'aime, Bobenga, par préoccupation na bino, donc il va suggestion na bino, beaucoup la vision ça bien. Au micro, c'était votre humble serviteur, Fiston Kabea, autrement appelé Esprit Toujours. Au revoir.